Bon, à faire et à Ajamoisi, balobagate. Bénéfice na monini. Na ina tout, ne? Kobande kona biso ya ba comédien, age na mangon balobagate. Soki ki ba lobby, faut ba chasse ya age yo bazanango. Bande kona biso ba chroniqueuse. Age o bazanango balobagate soki balobi fo bakitisa na se ya ona kotuna bandeko ko bomba ba age benefice nango nini le seul age balobaga tango akomi na 24 waneza el balobaga. Mais soke komo mata balobaka te. Yango nazo tuna. Aji ya mwasi. Na ba milie bele. Pourquoi ko bomba ngo benefice nango nini? Totali neti na nyoyo. Na tangela bino ba aji ya moko moko. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Totali neti, ba age, ya coquette, e bimisaka matata, voire même batu bako kufa ponango. Batu balo ba coquette, comédienne a mukolo. Coquette yepe akoma tormenté pona likamba ajnaye. A oza mukolo. A oza na ajboy. Yepe ajnaye alo bagate. Mais pourquoi? Toke na Karine Pandora. Bachaka yeba aj ya mikolo. Karine Pandora alobi, azana 38 ans, tomoni pe mama na ye, tomoni ba video ya mama na ye ya sikoyo. C'est normal, agoza pe na 38 ans, po mama ne pe, aza mukolo mingite. Donc, Pandora agoza na ba age belete, po mama ne agobote na age ne. Mais 38 ans, na aja mamanae, tokomona a lobine vérité. Peya lobelaga aja ne tout le temps. Toke sikoyo, na Cynthia Wadol. A lobaga aja na ya, avako ksa 30 ans, abandago loba, sitokoli, bientôt 30 ans. Alors, et ça, il n'y a pas de capacité, non? Pour le Lossin Tchawadol, Azana Mouana Moko, Azana 31, ma belle habitante à l'objet Ajnaï. Sikoyo, Toke Nayabe, Azana nous gêne, Anna 35 ans, Denge Mouraloba. Toko tcha tembete po alobagango ye moko. Ana 35 ans. Tanga zo lobela aji nebongo. Toko tcha nango tembete. Mesiko bana basi. Ebele. Po na nini aja mwana mwasi. Balobagango te. Problem nini ezawana. Po apparence ekoko trompe.
apparence et aux apéchistes. Netinga, na mois de mars, soyo, le 16 mars, na okoksa senga seta. Mais batumusu bakoko loba papa robo, wana senga seta te, wana 60. Bozo comprendre. Mais le kola, na lobaka age nangajiste, na kitisa te, na matisa te, bako vérifier tous les documents ya mokili, bako mona na botama na 66. Bakene na Angola, bakene na Zaïre, bakene na Congo Brazzaville, document moko te, e ko changa na botama na age mosusu. Kaka na 66. Alors, bana mibali eza différent. Sauf soko komi jouer toli kamoboy. Mais bana basi, avantage ni nezali pona kobomba age na bino. Neti Chantal Bola. Soko tali Chantal Bola, amona na ba age ni. Botale bien. Mais Chantal Bola, na moma ou azana ba 47 ans ou bien 45, entre 45 et 47. Mais soko tali Chantal Bola, au moins était na ba 38 ans. Mais ana ba 38 ans de. Donc, bah, 47, oui. Mamingeni, na moma oyo. Azana 51, azo sala 50. Si ko ba aji na bango ba lo bagate. So ba lo bagate, to tcha bango kobye. To tcha mamingeni a 30 ans. Abota 5 bana. Total na ane oya balaki mobala liboso. Donc, na bano aboti na ba age, ale to tchaye na se a 40 ans. To tchaye 40 ans. Ale ki wadot na 9 ans. Ndeng mala no? To lo batwa na no clerko. Maria Tumba. Ana 25 ans, soki na mikosite. Jenima Konkonzoni. Azana 24 ans, soki na bosanite. To 23 ans. Aja mwasi benefice nango nini kolobate. Po yebani tango linga koloba aja na binote. Po bakitis. C'est bon. So bakitis e age non. Bénéfice nango nini. Magali Kongolo alobaki biawa. Carmen Odia azaki na 35 ans. Ane oya kukoma na 36. To 37. Siko Carmen Odia. So to kitis e 30 ans. To tchena wa dol. Ah, c'est bien. To tchéna wadol, grand serne, yé 30 ans. Bénéfice nini, Carmen Odia Ozoa. Bago bale na moubale à 35 ans, pendant 30 ans. Non, bénéfice est en gote. Au contraire, est en écoute ma bé. Po bana basi, na ndenga bien. Falo baga aji na existe. Ndenge mwana mbana roba. Parce que aji na yo. Soko komo yo kilango sone lobi. Aji ya mwasi balo bagate. Alors. Oza deja na problem. Propre aji na yo. Olobi aji ya mwasi balo bagate. Bongo basi o balo bagaba aji na bao. Baza banani. Baza basite, lo bande,
biso basi oto yoka soni pona asi na biso tolobaka te. Eza bongo bandeko. Siko yoko yoka soni pona asi na yoko olingo lobate. Elaksini. Ngana kumona makambwe falo sala na asi na yo. Osala te. Yangwano kumo yoki lango soni. Na ebite. Eza na ba rezo ebele. Me wana pe a parti a rezo. Po basi o na cheni bino ata awa wana belili. So ki bazo prezante aji na bango. Na bana baboti, baza fiera. En plus, basi mususu pe, ba lobelaka aji na bango. Po batuba mona ki, ah, ozo sale la penza aji na ote. O lobi aji na jiste me baso mono, neto lobi ona 40 ans. Ba oma lobi, eh, mozo mona na neti mwana 32 ans. Mwana 40 ans. Alo basi wana esala ba mon plaisir. Siko bino ba o bobombaka aji. O aji a mwasi ba lobaka te. Donc, fwezala au contraire, ya bandeko basi oyoyo, balo baga aji na bango jiste. Lokola bango basaka fier, ya koloba aji na bango jiste, po bako mwona bango, bazo sani na aji angote, donc bino, bo banga ka koloba, po soki batali aji bo koloba. Batali na bino batu, na makambo na mode de vie na yo, batu wako cha. Pona bongo to nenge. Vraiment gati lelo elekela nga. Na mona bana basi. Balo baka aji na bangote. Na mona ka bana basi. Akitisi aji na ye. Me oko benefise na mwana nini? Eloko nga na zotu na mwana. Po nengi na lobi, Chantali Bola, ana 47 ans. Ako mwana ngope somote, po Chantali Bola, azana mwana, ana 25 ans. Ako mwana ngope somote, ana bana ni 4. Mami ngeni, ana 52 ans. 51 ans, aoki e 52. Nandimita wumu nangu soma. Ana 5 bana, abali defwa, aebi. Abala pena 15 ate. Bosomona. Ya bebe nita, 35 ans. Si yon mta lobi anwa, toko dute nan gopete. Loko la lobaka ajne, toko nima. Mesiko bana basi oyoyo, aja mwasi ba lobaka te, soka lobi ki akitisi. Ou bien e komi problem pa lobana yo. Yozo tune wana ajboni. Yazo tuno, ozo tchanga kombye. Donc, yazo mona ngoma seki. Yofo loba o tchaye kombye, po yazo aide aja opesa. Benefice nango nini. Surtout soki nan obalate. Obotate. To obota nan obalate. Benefice nango nini. Ambo, po mobali wa woya pa na yo, a woye bloga na ajwa na muke. Tan si bo mesani boboti, a lo bimisi ajwa ya solo. Wana ko boye lususte. Bongot. Woye zako loga. Mobali pe soka ninga bala yo.
atalaka ne agite atalaka physique soki bino basi ebele boyebaka te atalaka te soki oza kitoko to mabe na physique boye na misu na yo atie o age ezala oza na age wana te ye age oyo atie yo yango wana mibali majorité babo totie neti bote image ntango azokende bala coquette bazala ne banda kala bote image na mutu na ye ayebi coquette aza mpenza mokolo aza age moko na mwasi oyo atikaki awa na poto Rita mwasi oyo atikaki na poto na coquette baza age moko yango bote image akebala ye mpo eza age ya basi oyo alingaka donc bote image aza mobali moko alingaka basi moko age oba mikolo na ye soki mpe bolobi bakabwa na coquette bokomona akozwa mwasi mosusu sans kotuna age mbala moko mwasi yango akozwa mpe mokolo akotuna age te me bokomona aza age moko na coquette age moko na Rita siko basi balingaka koloba age na bango te na sens nini eza nde makambo na mitunaka yango wana ozokita age na yo na sens nini nayebi te olingi oloba age na yo te aya bandeko bon nasukisi awa botikala malamu e tchao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour à Elengi ya Kumba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JPKama nzambe na ngai ba boss bazali JPKama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPKama ona na voza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JPKama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Kumba Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonné ba fa nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, na bakalinga Elengi ya Kumba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JPKama nzambe na ngai ba boss bazali JPKama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPKama wana na koza ngisaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JPKama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JPKama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JPKama. Bonjour, ya boss na biso JPKama nzambe na ngai ba boss bazali
ba boss bazali. Eh, j'ai pe qui ama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss.